Kasi soki oluki etiki mbukuswe. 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 Oui, alors, ah. Non, pas de problème. Nazwaki 20 conteneurs. Makambo nyonso eza bien, eza komarche très bien. Boni yo kuna na bana, boza bien? Bon, ndenge olobaki, kwangu wana ya kuna natekaki yango, sikoyo naza epai mosusu, nasombi lupango mosusu ya kitoko koleka oyo ya liboso wana. Ah. Ndenge olingaki ko eh, nasali kaka ndenge yo olobaki na ngai. Ah, makambo nyonso eza bien, eza très très bien. Bon, napesaka kuna epai ya papa, napesaka kutu naza mpe nani nao ah, ikozwa mpe oyo ndenge olobaki napesaka ah, aza bien oh, ndenge otikaki ye ayi lisusu monene mpenza hmm. Bazalaki kutu na masolo na etage ya suka. Ah, Frida Mushia. En tout cas, merci beaucoup. Bon, na zongisi yo mama Nina Busozo. Allô chérie, ça va? Ah. Eh, mère Frida apesa ya ngai. Eh. Boni santé chérie. Nani? Ah, PDG Kakes Kaki na mikili contact. Oh, mikili contact. Ah, ah bien. Eh, ebise namona koli na ngai. Ah, te toana biso bien. Lelo kutu eh achange achange gouvernement sika namoni papa ah, papa na motu mpasi alakenda na papa esobe aza lisusu achange mosusu eh, papa vie de loin te ye aza ne respect arespecta nga. Yebisa ye mpe Zephyrin Bonga, hein? Camerounais congolais. Eh, babi tata bi Zephyrin Bonga Camerounais congolais. Boni ye babiloko alakaki ye ti siko ezoya te. Eza koya te. Eh. Nina okopasa ngai ye. Ah, blessa ye. Opase ngai ye na. Te ye moto azoloba bapase. Ya papa Fidel. Boni blessa ye kasi. Zidane ah bien. Bilwamba na ngai, bilwamba, bilwamba tinda bilwamba na ba basket na ba sabanta. Ozoyoka. Abi blessa atina bilamba na ye na sabanta. Toza na biso bien, na ba fiston, biso nyonso na ba malu toza na biso bien. Ah, ah boza pe na ah mère Mado Kungena boza na ye. Ya solo. Ah, mère na nga moko. Ah, nazozela kaka nde olobaki. Ah. Eh, ah, mère Lilita bapesa ye mbote mwa tosolo na eza te tata obotoli nga telefone pesa ah, mère Lilita ba mwasi ya dakumuta eh, soki otindeli nga kaka biye eza bien na oya eh, yebisa bakopi na nga kalistaba abosana ngai te ntango yo kozonga boya boye atindela biloko na nga bafoto de asi napesi kalista basheri eh, pese mbote yebise nabosani te naosalele bangaingai nafumbwa nani naosalele kolimo abie na mbisa okauka na otindela ye eh. te mare frida azoya mikolo oyo oya oya nango sava na pasi eh, yeyo. Oui. Bon, yebisa Yves Badibanga 3 cas 3. Pointure eza 43. Complet ya costume na lwataka 57 ans. Même basket ndenge moko. Yves Badibanga. Ça va, merci. Ok, ok. Nalobaki osola na papa Fidel Loin. Ok. Ah, osola na ye? Papa yaka. Papa yaka. Hein? Yaka bazobengo na patron. Wana nani? Patron. Eh. Bazobengo kuna na pareil bosola na ye. Allo? Nani? Damuda? De Londres. Oyo wapi? De Londres, nani, patron oyebi ye te. De Londres wapi? José de Londres, patron. Ezoleka ata na poto. Bongo ye na poto ntango na koti ye azalaki nzambe na ngai oyokamisa na bato bato koti bazala bango bilobela boye aya kososu na ngai na nini pesa pesa wa liboma naza nango Mais nazo comprendre te oza liboma ayebi nde kosola telefone te. Ate chéri te abengi yo dakuda da ke ya confondre akanisa te akanisa yo mobali ya Lili Taba. Eh, ye nanu amesani na telefone te comprendre. Ah, tati. Bon, yebisa Kati Bobozo ah, mwasi ya Jif Noir kuna na Londres nakotindela ye babiloko wana asengaki bamakwaku ah, bamayibu na bambinzu nakopesa eh, papa makaya azali te natindaki ye eh, natindaki akende kosomba baprovision mpo totya na ndaka Ok, merci beaucoup. Mama nini? Tatu nga na kete. Ah, okenda malamu. Ah, merci kobosana te ba consigne ka nde balobaki. Te na kobosana te. Ah, nga kutu na kobakisa lisusu. Merci. Oye munene na chitoko. Ya solo. Yo po ye omoni yo ndenge oeta matama. Mais faut nanu mpe nabali te yango basi yango ya mputu baza komona ngai te bayo bayo Mikolo ozozonga vraiment ka retard ici. Naluka mosala te place ya liboso wana ezosimba te naluka nazwa place mosusu Et puis retard nini soki moto aye 18 heures wana retard te baraison na ngai naolinga yango te puiske ngai nazanga na besoin ya présence na nga naza te obanga oyebi emwa mosala na biso wana tatuka longo ah, eh. akufi koti makanisi mabe boye akufi eh. ebo asalemi tika sheri na ngai nayebisa yo ntina te eza na ntina fo mona ye ti ndenge abongi nayebisa yo bino bato mosusu moto ake na gambela asombi chemise atombola ebongisi ye siko yo oye kosala témoignage ka abongi tatu kalomba kobonga na nini tatu kalomba ndenge aza wana epuis omoni era banda kosala hmm. ngai na banda kolota bandoto mabe donc balakila ye bilimu maye akobonga na vie te ndenge kalomba aza na kosukosu oh, lelo quantième jour na tour c'est troisième le délai ezalaka kasi 15e jour ah, boni boye wana ekomi te eza mwa changement ya saison naa na tour Tala ata balakela ye chéri nanga nazoyebisa yo soki omoni tatu kalombo présentation ah. kutu tunanga akabeli nga 100 dollars billet vert comme ça sans hésitation oyebi sikoyo awa na kin bato bakomasana ndenge akeka na pressing adefi bilamba bato ya pressing ali asali nango batapage ayere boni omona ye bokanisi kufa sombi ya bato ebimisa 100 dollar apesi yo olobi ke aza na bilakeli mabe sikoyo ngai nazo 100 dollar napesa yanga eza nango na seke oza na confiance na ngai te eh. bakabeli yo 100 dollar olakisa mobali te ekomi kaka ngai nayoka kaka koyoka kasi koyoka deja ezaka neti omoni yango eza nango na jamais tatuka alomba kobonga te eh, ndimela ngai eh. ayibi nini mon amour est-ce que nga mpe nasi nakosa na vie nanga nasi te nalobi okosi te mais tatuka alombo normalement soki otali kaka bo na vie ya kobonga te eza bato oyo nzambe alakela normalement nzambe efale asale mbwa ye dendon yo gentil te mais asala ye mpe mbwa te asala ye dendo te asala ye motu yebaki abongi okomona ye ondima te ah. Mana. Changer likolo. Opangusi to me opesi ngai. Sirage ezali sa ane. Batiaka nete batiaka oyo nete te ata oyo esima oyo te awa batiaka nete oyo yo tali batiaka oyo sama problème ya te kasi pesa mbongo na na panguseli mbongo ya nini batiaka nete batiaka oyo te ozela nanu pesa mbongo na pangusi nalekisi na mpona ene boye na pangusa na pangusa pesa mbongo ti obase ti obase nazwi a ti a yo pesa sia nyonso oza tinia nga mpe nazala tinia nyama moyim mayu sege onakutana na nzela yebisa susu yaotanga sian Yo bile nango ya mosala eza koleka ukuma fiere lokola moto ukuma kosala na na esne mwana ayimba mpe Felix Bazekwa mokili yango liboma la monde faux moto place babwaki biloko bamisusu balali nzala nga lelo naza kozila papa disa nga na mombongo na ye ya maki ah, dessin anime sambwa na kuzunga na kuzunga mpe moto un jour euh, papa yo osumba appareil appareil oyo baza kobinga alo alo kasi oyibi mundele oyo ya bakompani oyo ya batelefone ati mwasi oyo alobaka inapale eh. ati ezimi bati tata moko ya mongala na place na ye eh, nayokaki yango na palais ya bivens oyo awuti putu ekomi koloba soki obengi tata wana mongala moto aza ozungisa oza esu na unité akosomba te sala okoki osomba nete soki nakokata yo yango mpe nakombi mpe ya kokata bareseau na bino ngai nazalaka kanda alingi baze te bangala baza mabi batia ata batia ya mosuku to ya moluba eh. bazwi batia ya mongala oh, ndenge azosukisa yo nazalaka baze te ngai soki epai na ngai osali je na kati yo soki ozosomba nite te na kati eh, mundele na bango kasi yokanisi bamindele wana basi wana babatia wana na telefone bazalaka bamakangu na bango te bamakangu na bango azwi esu atie na palei mpo ye lobilobi aza obima na kati yango bati bango basimi eh, aza mwana oje sumbaka appareil tia soki nini na bino oyuka ndenge aza koloba Alala ndako te. To baza wapi yango ozoyebana te. Banda abima. Eme alali ndako te lelo eh. Alali alali ndako. Yo moni na tongo. Nga no yiba na yina kota lutoko lubi na kota ki 2h du matin wa. Concours la lutoko papa. Usumbi obi nde bazo sala masanga kumbi na lutoko. Usumbi munangi ya munene ba peso 4 bouteilles ya munene. Lubi kwiti ya. Ça va? Ngapi naza wumela te eh, naza kozela kaka kotika quelque chose naza kokende bembe ya mama na isobe. Esobe mama abuti. Ah, ladi. Ladi sobe. Mama abuti akufaki bakokunda ye mokolo ye. Yango nazozela mwa quelque chose mpena ya mwa eloko ya kolia. Oyoki basango ya ya oyo José te. José de Londres, ndeko na yo. José aza faux mikinjiste. Ndenge aza femme kinjisi amibebisi ye moko. Tala moni nga noko na ye naza na pouvoir. Songa dessin anime lelo naza bui. Nga oyo nazosala soki mokili ecomprendre aoyibaka 36 pouvoir dessin anime aza mosika. Lubi na ladi na butu na kuta litoko naza olota Yesu. Yesu Christ qui vient qui veut parler qui qui eh, namata na likolo ayebisi nga na mokili oyo onyokama ya kolanda nga na likolo natia yo pembe na nga pete confiance nayebisi jésus kali mema na koya kozala presse te ya nzambe aza na fimbo te nzambe akala moto aza kokusi likolo oyo se efungwami odindi akangi sikoyo kande se esila kasi badisaka ye fumbwa nzambe badisa ye fumbwa kande se ya nzambe Pardon, okaza pema zwa. Eh, vela mati. Papa, oyo ya moke boye nasumba lipa na nguba oyo bie tulamba ata imeza papa ata kutu kuma osala na snl lembisa fiere kuma nango mombongo oyo osalaka wana bakokanga yo mokolo mosusu ngambo na konyokwama na koteka lopango na kende obimiso oyebi bino nde bokoma koteka biloko bokoma oyiba mpe bapareil moto atiki appareil le servi ye na kidiba mpe ozwi appareil mokolo bakusili makambo ngambo na kobimisa bakisa bakisa oyo ka yango dia mokili libwama na mwana na ndeko na yo oyo maladi kaka ya libumu kobela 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 yo ozwa makasi ya kosunga nga ah! Ah, nzambe nakozala motu un jour la vie me donnera raison omoni nde ozala néglige ya kalombo tala eloko ya kalombo asali lopango ya kitoko boye vraiment toza l'aise tovandi na biso bien tozolia bien tozolala bien par rapport kutu place tozalaki yana aeleki ozala maltraite so sikoyo alobi awa na maltraite yo ozala live na baya na nga moko nalobi eh, mama maltraite ngai mama Karine oui c'est bien kokomisaki oza kolia bien mais oyo ya yo eza tenia po mwana mwasi ya age na yo ozolia ekolo moko na desaka komia masango eza tenia tala makala esalisaka mo solola na ye obi koza biloba atungula yo nsima eza malali kolia ndeko na tenia papa videle yango yo mpenza pai bowutenya mazoba wana oh, bilamba batiaka na nzungu oyo ah non c'est l'exagération komanke ngai te po ngai lelo ko so nesa ya na ngai alongolo mosala tala oyo yo fanda na yo bakoloba manevre yala komaka na bigi yalobelaka yo yaya na ngai zela te nakosombela makala pena mopiko ya sanfra natandi yango lupango mobimba metala mokolo mobimba soko koloba ah voilà loba omoni pembe pembe apamba kotala ezoka bongo mopiko makala pena ya desa bazwi mpe batie matabi papa bose respecte wa mikolo oki bose respecte bino mikolo okoya bino bose respecta te pwana tala kobeta toyebi mpe ngai bato na sala sana biro ozalaka domestique ozalaka domestique otikaka ngai nasala epai ya josue ngondi kikenkenke nasala epai ya josue ngondi le choix de dieu akenda canada bala grande dame d'amérique bamenga na makasi na makasi bakolongwa bango alukende kokwate bakolongwa bango nani prenez place yaka fanda zwa fanda bonsoir bongo yo okotisi motu ekobwakise bondeli bongo soki azali tolutolu nalobi makaya bato kutu bazoya nsima mabala mike bazozwa autorité ya koloba bonga moto nasali soki soki inani elingi ekokela ngao soki nazwi moto mabe na ndako aya na biso moko toloba te ah sikoyo okomi nani pende bando ofandisa batonto yo nani excuse tonto na maza yo nani aza leki ya mokolo lopango oyo leki ya mokolo lopango leki ya mokolo lopango nani mokolo lopango oyo ya na biso yo nani tika leki ya mokolo lopango aloba baleki ya mokolo lopango mokolo lopango oyo donc aza moni mokolo lopango ko grand frère na biso tatuka longo. Oyo yo ozoloba o mokolo lopango toyebi yo te puiske tomona yo mpe te. Leki na biso ya wapi to ndeko na biso ya wapi? Oyo eza lopango ya yaya na ngai. Kasi yo nona. Ya na ngai de Londres. De Londres? Ah. Aza nani? Ye nde ko lopango oyo ya na ngai. Ya solo. Ya solo. Ye ya solo. Nani? Yakumuja na mwana na nani pardon. Marai marai. Marai marai. Na mwana na ye chande bakabwani. Bongo Chande ke kusalo kesa ne. Bongo barudi malini babaka. Te marai ni bakabwani na chanda. Oya liboso oyo mibali na oyo barudi ke. Kozala baventure mpo nini papa mikolo. Marai abimaki aye kokuta bebe chanda azoyemba nzembo ya basi nzembo ya bolingo. Mwasi na ngai nalingi yo mingi Ah, boye. tika- Marai asimbi mwana nkuba oyo na bota yo oyembelaka bapoudre na bamafuta na babisikiti obandi koyemba makambo ya basi ndenge nini soki oseteke na zala mbongo olesa mama na bino Excusez, papa. mama na bino kuti mondele longola kuna akoma kolia bapongo kolia bambika ongambo to papa aza te toyebi moto ozoloba te mokolo pango oyo yoka nanu ye mpo loba loba yo bafingaka kuna pa badomestique wana mokolo opango oko grand frère na biso kalongo mais abimaki oyo ozoloba wana toyebi ye tokobima libanda ye Bino lokola bozo comprendre ngai te mais soki tatu kalomba ye boyebisaki eme ayaki awa. Mais toyebi yo nde te. Mais nayebisi bino ke lupangu oyo eza ya na ngai. Na papa azogangaganga nayebi te so aza nani nayebi ye te. Abimaka akozo distraire biso. Ça va merci. Poni bino ba garçon qui kozala boye. Omoni ka lopango mwa bien okoti na yo mpo banda kokosakosa. So oza na nzala ko senga biloko tokopesa biloko kolia. Ça va bopesa nga raison merci. Eh maolima. Bobosa se soki tatu aye po seke ema yaki awa. Tatu oyo tuna wana aza ya na biso toyeba libanda. Ah mwana yaka na. Mboko totikala susu na basoda te. Basoda te. Yaka. Mwana. Yo yoki information te. Ote yoki yango te. Nini yango lisusu ndenge ozangaka. Mwana. Général Mayela afufi na tongo ya lelo bino mokanisa na babiso mami totikala so na basoda malonga te na mboko heureusement général patience azali yo yebi général Mayela oyebake dernièrement otoloba information mwa lokuta baya kolusa basoda ya obosa sukola mais loba lobaka kende balabala ti kende balabala loba loba bakanga balobi papa wemba il est ressuscité. Ah voilà. Yaka yaka sensual sensual. Oyo pene bizengi ya batata mpenza ko. Bato mpenza yaya zwa. Et puis eh papa makaya loso ngai azokasola kotika kuna ya ndako nani azali nango. Voilà. Tata, ntongo etani nazomona yo ozobouge te eloko tokolia te. Nza koloba mpe tshani kukati vati yango awa. Eh, oyo akumisi ngai na situation oyo nani? Nakomi kolala na ngai. Likolo kudefa defa na yo. Sikoyo oza koloba lisusu. Defa ti okolia yango. Na pai mpe ngai kotinda yo na Suisse. Pai ya Alphonse Masakuba. Lukula yebisaka bisofer. Yo kuyekula kopusa pusa. Yo. Nakutia nini akompanye bapusu awa. Nakambila awa. Tata, makambo ngai nazoboyaka yango oyo. Makambo nazoboya yango oyo. Ngai naketindika pusu ngai vraimen. Ngai bayebaki ngai na mituka banini tu ngai ekoma na bapusu. Ngai naza oza koloba mbesi. Oza kodia. Wandaki koteka biloko ya ndako, teka lisusu. Ata filigo omoni ezali awa. Ngai naso makambo ezokontinue ou bien nake ekoma na ngai faze. Kenda soma bayi mpe baza koluka bato. Yokanisi yo noseli mbambe lukula kenda putu asalaka kisi koyiba kuvava bino boyibaka kaka te. Nga nazo comprendre te famille mobimba bokomi koyina nga nayebi te nabomi mpe motu te. Mais kudefa defa ye yango idefasi awa imbecile. Bon moto ya liboso adefa na kino eza ngai. Si bofuti yango deja makambo esili sikoyo. Ndako makambo eleka tukomi kolala na ndako. Nanga alobela yango. Eh. Aza koluka oyo bapesa mbongo ya bidie asoka oyo atikala yango kosoka soka ko. Ezali ke yo pasi ozalaka na komela loba na mimi. Donc okomisaka kutu yeyeye kutu donc nakomi pa mwa mwasi mo yeyeye. Likoya bidefa defa na ya fiston. Eh? Ta lelo ndako tokoma olala. Eh, nga aza na momiti. Bino nde bosufra nga kuna aza ata kuna te. Na papa kutu mbongo yango azwaki. Do bino eh Nzambe nayebi nao te eh. Kutu ata mbongo sima ata lupango esika mosusu papa. Hein? Ozwi na mbongo bombi na yo. Sikoyo biso tozala na bisika boye donc bamosusu balela banzala donc esiko na yesu alosusi te. Makambo akolobaka yango oyo. Olie boloba na makambo tala mwa palais père akesomba. Kaka ngai kaka ngai chaque jour ngai famille mobimba bayebi kaka kenda ngai mutu mabe na boma bato ah, trop c'est trop hein? Soki ezo continuer boye ngai nakobenga Yves Kamunobe akotindela ngai ata quelque chose nakozwa palais nakodebrouiller 6 agent otya mwa mesa nalongoli soni makambo tu nasalaki nalongoli nakotya ata mesa esika maître Tyson atekaka tobanda oteka na ye Akolakisa nga ti nakoyeba. Bino oka ntinga. Soki alakisi ngai nakoyeba kaka ti nakokoma mpe ndenge ye akoma. Ba voiture asomba lelo kaka nakoteka ti. Bino oka ntinga. Ah. Ba biloko mosusu bozogangela gangela nga nabima te nasala boye te bino bozomona boza komimona bima na yo tozalaki masole masola ye baza na sele yo o oh, mwana wenge nakende kuna basap bani mituka mpeza ki ya yo te ya fiston sikoyo nata na bacondition comme si biso ozotia mpe monoko ke nabima te nasala boye te ozolanda finance ya bana poto ye dasi abandi koluka mbongo na ye banini na ye sikoyo yo yebisa ngai wana tu bato ah, bastaff na ngai ntango nayaki na balar toliaki yango ensemble na bango boka ntina kasi eleo aza na mapango aza na mituka ezalaki ya ye ti donc aza staff na mbongo ne moko papa tala na tika masolo wana ngai na na nzala tika ba biloko ya pamba masa ya moko ya nazo comprendre te comment se fait-il yo mpena okoma sikoyo na niveau ya boye hein tala lelo badifficulté oyo otie chez bino ozomona ngo hein yo soki oyebisaka ozonolaka momio na ndenge nini ebandeno ndenge okodefa na ngai tika oyebi donc nakomaki deja na suka yebaka tala ndenge bato bayebelaki ngai chaque jour na changeaka car na changeaka forme na changeaka bamomi sikoyo botalaka moto akomika elamba moko akosala yango une semaine soki adefi te yango wana kaka akosala yango mpe un mois donc nakatani na ndenge moke bato bakomoseka nga ngabino mwana mobali akufaka boye te po petit wana mpe nazalaki na balar tofibraka ye mpe aliaka nga mpe nabeti machine ko mare na bango akomi na mwa balar banini akomi pose mwana mobali nabeti kaka rubrique petit defela ngai 1500 dollars nakozongiselo ata apres 3 4 jours ozwa na yo 1500 1500 dollars apesai nga na vibre nazonga nayoka mwa bilengi ya suka po ekomi ntango ya suka te mm. le temps de la fin mm. vibre mpe mwa mokela yango mpo ndenge kindoki donki ekei nango kaka boye esili kaka ndenge wana donc na minute oyo moto na ngai nakomi mal vie donc réputation ebebi double zano sikoyo yango eyepa na nga eloko epa na ngai 1500 esili boye motu na nga soki nayepa na yo na palais so otiki nga oyokaka motu na yo ase retrouve na prison nini me bambila bakomoluka ngai ntongo midi pokwa ntongo nasali deux jours nabimaka te donc momi wana aza momi mbila to 1500 dollars kaka donc ay momi ya mbila te bazwi nde bambila eh. comme bajour napesaki ye na kozongisa eleki eh. nazomonana te baluki nga namonanaka te siko baparent na ye bazwi bambila bakomoluka nga bon c'est pas grave naoto na contact na bato moko ya hollande ouais. kalis taba na gode taba ouais. na hollande eh? ouais. De yo soki okutani na bango, moi bato na to baobenga yo. C'est bien ozwa numéro, zwa otya mbala moko. Loba. Beta 09. Zela, apa, zela. Ah, ba pere kin. Ah, epeli, epeli. Epeli. 09. Epeli, epeli, epeli. 09. 90. 90. 099. 099. 436. 436. Et puis, na osepelo opesa ale mandebo na Irlande. Azwa numéro. Azwa numéro. Azwa numéro. Azwa numéro. Sala osala makambo papa biso akufa. Nakoti na chambre eloba. Esengo na yo yango makasi. Ozolala. Oh chérie, bon. Oh. Des fois tu me décourages, hein, tu sais. Quoi encore? Ba démarche wana natindaki yo mpenza osala vraiment. Hein? Ebongo na uti wapi? Outi wapi olali? Okopesa nga rapport te outi wapi? Yo ozalaki te. Oui, justement, nakendeki naluki nazomona garçon wana te. Ti nasalaki gabi nakanisaka papa na ye na ba grande sœur na ye, mais bato baye non, omoni infraction eza individuel, tika. Mais nazolandela mpenza tokozwa ye to nazolandela yango yango na nga nakanisa ye bato no infraction eza, mais solution ezozwama nango. Zala calme, solution tozozwa na mingi te, ye azoya kozwa. Ifale ozwa kaka na baparent na ye, mpo soki ayoki ke bakangi bango, akose présente vite. Ozolandela makambo yango neti olingi, neti olingi te, oyebi kiteke eza mbongo ebele. Te, mais nazolandela te, yo ozobanga nini? Donc nazosala tout ke to récupérer mwana biso. Vraiment, kote kuna kobanga te, mpo nga nakobrutalize ye te. To nazwi ke nakanga baparent na ye mpe mama na ye, même soki toke kaka ye tozokóma ka pouf, soit na la police, au moins balâche, balobi o ye o ye te, ye baparent omona ekosimba te. Même bafatigue omona azolala mpona badémarche wana. Et puis mwana no mpe aza moyibi, mwana wana oespere na eloko te, aza moyibi. Yo moko banda omona baaventure azosala biso. Tozanga na makambo ya le petit fiston escroquim ayibi mbongo, ozongi na mwana. Est ce que qu'est ce qu'il y a à voir ici avec ma fille? Mais bafatigue na uti wapi? Ye moto akende kodefisa mbongo yango, omoni lelo tozosubir baconséquence oyo. Aza moyibi. Obengi ye moyibi? Aza moyibi. Nabengi ye moyibi te, mais aza moyibi. Mwana nga aza moyibi te. Nasimbisaki ye mbongo yango wana, ye azwaki ake kodefisa ami na ye. Aa moyibi te, akoki kolobelanga mwana bakalite mabe bongo te. Aa moyibi te. Ngai alingaki tobengana ye afanda soit na homme aza moyibi te ndenge nini biloko ebanda kobongo banda mona te. Bakoki kobenga kutu parent irresponsable mwana obenganaki evanda na homme, mais mwana nga aza moyibi te. Mais je te dirais que chaînette ebungaki awa, chaînette ebungaki awa, natunaki bino misuti sikoyo vérité ya koyebana te. Okoki koyebisaka nanu nkombo ya moto azwaki chaînette wana? Mais makambo ya chaînette eza awa te. Problème eza ke mwana no akedefisa mbongo yango nazolandela sikoyo. Okoki kokundola makambo ya chaînette ndenge Ezokundoma puisque baproblème ezali yango. Ezokundolanga lisu te wana vomi kutu nakee na nga te, nafanda place bazolinga. Ah bon? Yo kobosana chaînette wana te. Bolingo nga napesa ko ezala eza valeur moko na chaînette. Mais yeba ke moto alingaka moninga akoki kosala moto mabe te. Lorsqu'on aime, on peut pas faire du mal. Lorsque tu es en train de voler, tu es en train de tuer, de trahir la personne que tu aimes. Qu'est-ce qui prouve que nga nayibaki, nga naza voleur? Eza yo, je viens. La question est bien posée. Ntango bato wana baye kosenga, baye kofuta yo nini, reste ya mbongo wana, c'est de là que moi j'ai appris mon amour. Tu m'as trahi, tu es allé vendre ma chaînette, c'est ça. Tatu. Mère Malou. Ndenge nini? Na ndako oza bien? Mwa malamu. Touche mire mingi te. Bati moto atie show oyo atiaki yango bien te. Otaka oyo ya José atikaka. Mo batie ti mosusu. Te mosusu. Merci ya mabe mpenza. Boni bino ba. Eh, kanda na bito malamu te. Komi lokola moto auti mputu. Na nini otatu? Kitoko awa likambo. Ya solo. Eh, wesinga nzele le charmant te moto asanga nazala. Oyebi ye kamata José. Nayebi ye bien mpo mingimingi José azali koyebisa nga akatisaka mingi suki na ye na salon Frank le maire de Bruxelles. Ekili na bango na ba British photo, le maire de Bruxelles encore. Surtout salon Frank mpenza. Naza okipe nga te mpo na nini? Donc yo olingaki bongo ndeni kaka? Funa lwata. Funa lwata. Frank kuta boya nde motu te. Kutu ye nde moto auti obenga nga lobi po apesa nga susu banini, bacompte rendu mpona mambo ya José. Ya José bakangaki ye. Ya José bakangi face à la 3 ans na prison. Obike nazotuna salon Frank de Bruxelles ke problème nini, azo explique nga te. Kaka yebisa tatuka lombo ke bakangi José de Londres awa. Donc nayeba te José so asali nini, so makambo yango eza nde nayeba te. Bokaleka bakanga ye José na mpenza tatu yo ata koya na ndako te, ata eloko moko te, osaka bademarche na ndenge na Bongo Gilles Moke akoki kobenga ngai ata ayebisa ngai? Gilles Moke fala ayebisa nga eloko moko te. Vie na nga Clara de Bruxelles ayebisi nga mpe eloko moko te. Meme Genti Bilomba mpenza, agenti Bilomba babengi nga te eloko moko te. Donc sili yo solo nyonso na bana poto te. Mame oyo bakangi nani? Patron na bino de Londres. Asali nini po? Nga nayebi te, nayebi ata Marke Tabu aexplike nga so likambo lobi na butu na dérange Marke Tabu, nayebi yebisa nga likambo nini, yo moto oyeba bainformation nyonso ya mikili. Bilelwe Makaya. Oyoki yango, yo mpe oyoki yango. Ata yo moko papa Kongo tokomema yango boye ndenge nini? Mpe bofuta biso badecompte final, tokatisa biso ngamba Braza. Nauti kolanda yango apene meme na radio ke barebele bazwi barebele bazwi. Bazwi nini? Papa, ata kutu bayinaka Congo yango, Congo RTNC, Congo RTNC kokofana kimia te. Oleki nalandi na information, barebele bazwi. Bazwi nini? Bazwi bandako kofutela kuna na Rwanda, chambre salon, chambre salon na moto, minduki batie na basakosi, bakondile mabele. Yo tato yo yo ozala kindoki. Président na bango asiliki. Bosoki Congo tokovivre comment? Bo soki mbongo eza kofunika decompte final nake na ngai na wana cheti wana kutu te decompte final ya biso nyonso tokei na mabele ewao mama ye leki ya patron yo oyibaka ye te yo bandi mosala sika komone malondama patron kuna bakangi ye akosala 6 ans 6 ans combien akosala 3 ans biso no pe tozelaka ye tala bien biso bato tosali likambo mpo bakanga ye bongo banda akenda na afutaka bino tato aza te bien wana bakangeli afraka de rio basalaki nini epuis afraka de rio ezalaka bakoma meme na mbongo na suka mbongo le contrefateur prix prix serviteur pénal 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 bakomaka ngo na suka mbongo bafranka dirisa bayeba nini bainfraction moko ya makasi amonaki nde makambo ya kosala te apasula mbongo bakangi na makambo nde mosusu kutu ti sikoyo nazo naye soki nayebenga marke ta bolingo explike ngai te bongo ye marke ta bongo explike te ndenge nini akoki koexplike te mpo na nini Donc bango ba expliquer kaka ke bakangi moto wana po balimbola bazo kokolimbola te. Makaya bokosala mosala ti. Te akoki kosala bango. Ou bien nga ou bien makaya na ndako oyo. Ozoyoka makambo koyebisa ngai te ta bango. Ou bien yo. Ela. Tatu vanda nonga na yende tosolo kolanda bango te. Bokosala ofele ti ntango bakotika ye. Alanda biso te obengeli biso nini kasi balanda biso te obengeli biso nini. Akofuta bino ti mokolo akobima papa. Nani akokusela ti bango bana bakulia nini na ndako. Oke na ndako. Bana bakulia nini. Wana kutu bosilisa biso nde biloko ya ndako. Osilisi moto ya moto radio. Moto azali bakabeta eza ye nde ya nani omoni bazotangela yo bakangi motu bozata na mawa te ya bozotala kaka mbongo na bino d'abord soso ya joseph bino bozolongwa bino mibale bozolongwa na yo moto akala mpenza asola Blaise Isai, mobali ya mama Charlie abengi ado rapele nani mobali ya Janine ya mama Charlie Janine Sokombe yo ah, kubusa na ah. bankumbu ah. saka na kurapele nsima toza na problème nalobi eh, petit oyo abengi wana kuna na prison kuna babengi na criminel oyebi ye nalinga kopase nga bango nani babafuta biso mbongo na biso soki bakobimisa na nsima babimisa Na prison pe ya poto ezalaka nango yoka bien obima omona yo monene. Allez longwa. Longwa. Longwa longwa biso sikoyo. Eh. Zonga. Mais t'es président, c'est là. Toute, toute autorité vient de dire. Yo nde zoba. Biso na lupango toza na fraction. Yango wana. Na lupango soki balingi batia opene na armée lieutenant. Yango osala nini? Pardon, bosi, bosi, bosi. Yango osala nini? Balola balola yo. Wana fufu kaka. Fufu kaka. Ukasa zantu kutambula na patron ye, ayi uko yo ukomi patron. Trois ans ya ya za na bakangi ye kuna ye moto kofinda biso soki lokola pauvre lokola pauvre mama na ye tala teke tu tu yaka yaka mposa nazo explike mbwa ke ye moto azo manke comme ça aya akanga elongi na di makele bulungo wana esili patron nata toilette kosukusokola yango ya mamini tatu esanga mpasi komona ya na na prison bato mosusu bakufela mbongo biloko bebele oyo ya josé atindi yango donc oyo akuta atikaki yango mais eza problème te nzambe mwa ebini oyo alinga asala mais tatu nga namonaki neti na biloko nyonso oyo ya josé de londres atiki awa mosusu okotekateka okanisi mbongo nde wana otia yango ofungoli mwa compte bancaire moko boye otie yango na kati moni mpo ke ezala éparpille te biloko mosusu ebunga te oti mokolo ya joza koyo po 3 ans nayebi te nzambe mwa asalaka 3 ans na nayebi te kobomba yango nyonso ezala mbongo biloko nyonso. Mpo ya José akobima ba problème ezala te. Omoni po otala kutu babi balinga ba refoule ye batie lisusu na prison. Nous te louons Jésus. Jésus. Alléluia. Nous te louons, nous t'adorons. Jésus. Alléluia. Ah, papa te. Eh, eh, papa. Papa, ekosala ngai yango na ndako. Eh. En tout cas, oyoki eza pasi. Oyo famille nini openza ngai na kota oyebi personne bacarte électeur tozala sede mpona ochange bafamille mais ngai asasonga ata 5 boni boye ko papa oyo famille nini oyo soki oza kosala mbongo yako alors mokolo mbongo alie mbongo na ye abwandi na ngai Jimmy Yakideso Jimmy Sama Un casier Deux casiers Trois casiers nyonso wana omeli tout papa donc nyonso wana mpenza donc omeli bosala bafanti oza boye ko mosusu nasubi yango okomona nini kuna nga soki nakoti na badi soki na fifiti namoni etikali na jelo na bino papa okenda bafacture obi oke futa mai nani na courant papa mbongo nyonso olie na yo boki bafacture na se boye problème hein? Hein? Je suis bois moi je suis bois ameli trois casier ye moko un casier oza boss to oza bois bois eza trois casier oh seigneur seke makambo oyo nyonso ngai ekomeli nga papa yo ozwi leçon te yo kutu papa olie ozala na maîtrise na yo vraiment liso obandi makambo ya bakwiti papa okamwisa ngai okoma ozonga lobi dayer olala ye na ndako te oya na nyonso nani aluki makambo yo oteki lupangu nateki lupangu mpona banyongo yo mpona mokima banyongo mbesi yango nde omemasanga mpo ya fisto ateka ye lopango biso mpo so aleki banyongo baso ndeni papa nga bokonzi bato bazo ba ndako boye mpo nini ah. mama azala nga babotinga natika nga mwa mama standard mpo banyokola ifale ya mama nanga azala na bomoi ya fiso kuna mbongo ake kotefa bateka lopango yo soko mikomela masanga pesa Papa, makambo ya soni boye mpo ya nini na quartier tokokoma banani lubi mpe bakutindilanga mbongo na ngai paya chidi mokonzi ikuyizanga suka robert kanza ela kutinda mbongo ya kutekesanga na Kenya nani? Oyo nde bado ya États-Unis. Papa, oyo eza quartier. Quartier oyo tokoti eza ya sika bakoma komona biso papa na bango azala moto ya bakwiti. Quartier ya sika ngai naza moto ya kala oluki. Merci, saba. Papa, papa, supporter kwiti na yo te. Supporter yo mpe mosusu ti banda to ozala na kotata lobela papa makambo ya kwiti okoti esu ngai tala nga so nasiliki omonanga mabe silika na mpenza moko na lelo silika obike bacondition obike eza mpo na yo yo oza komona ovandi na mobali ovandi na mario aza kodependre na nsima na yo aza na eloko te Nga naza na mbongo na ngai. Oyebi nakoti grande surprise na Afrique Hotel na Paris. Natuni ba coordination balobi nakenda namona mama moko c'est un gouvernante mm -hmm. ya Afrique Hotel mama Marceline Musenga Mbangu. Mm. Alors grande surprise nzoko mama abuti yo ye wana. Oh, mama na ngai wana. Mais nasololaki na ye. Alors nasololaki na ye. Ah, Nayebisi ye nabala yo. Nayebisi ye, na expliquer ye, sololi mpe naye kofongola ye ke ovwandaka na un mario na ndaka na yo oyo obisaka, omelisaka, olwatisaka. Non, na ngafe te. Mopao, mopao, boss, yaka, yaka kozwa babiloko oyo odimare nano mashini, banda kochauffe nano modipa wana. Ah. Bapele nyonso oyamba, meme mama Ambrasine Bokomba soko abingi oyambi ye, Mado Spaghetti abingi oyambi ye. Ah, merci. Retournons à notre mouton. Mwasi lokola yo, nalingi natia yo na bafere eske na balupango na yo oyo oza na ebale ya mokili, ebale ya mokili, piscine oza na yango, oza na yango te, oza na chamakanda. Nayebi yango te. Chamakanda oyebi te? Jikopater, transport aérienne, roulage na kanchifle alwanda na likolo, mutari na kankonto nkonto alwanda na likolo, kudenda denda, tala mukango ndenge bamabuli mabuli, kudenda denda denda. Ah, de rose. Vie appartient au courageux. Bibi Dominique Soka ndenge abandaki makambo na ye, ngai nazalaki mwana ya mosala na yo, lelo oyo nakomi na mbongo koleka yo. Soki otuni Lili Taba, mwasi ya Dakumuda Christian Newman, oyo aza kobina danse oyo lokola bamabata baza kobina wana, nga moto naza koproduire babiloko na bango. Alors mpo na produire yo mama na ngai, nini ezangi? Eloko moko ezangi te mama na ngai. Eloko moko oyo ezangi pene ke ngai tovanda nayo na bolingo ezali te, parce que bolingo, ah, eza kopesa ngai mpasi mpamba te. Soki nakanisi mingi, nalingi nasala vie na yo ozala monto kati na banto bamona yo mwasi eza te mobali atambolaka na mwa kankonto nkonto, talaka jibumu. Eh, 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 eh. S'il te plaît, Tatou, s'il te plaît. Soki olingi osala demande na yo, tu fais ça calmement, sans toutefois otouche. Oyebi ke motema eza kaka moko. Pour le moment, moi je l'aime, je l'estime, je l'adore. Ye nde aza na, na partie monene na kati ya motema na nga. Oyoki, tu n'es pas là pour le critiquer. Oh, oyebi Kalisi Taba na Gode Taba na Hollande, mokolo mosusu bayaka epai na yo komela awa, bakuti mobali na yo aza kodia bambiso oyo oyo etambolaka wapi, baza lisusu. Ah, boni tatu yo ozala- Bazali lisusu, tala Boni bambisi, yo- bazali lisusu. Boni boye soki boye tokoyokana te, tokokabwana mabe. Amela mpe ya Frida Te, Mushi. beta masolo mosusu. Adia biloko, afuta facture te, mokolo azongaka na sengle na ndako na Nani ye, ayebi? c'est moi qui a payé ça. Jamais. Tu vois, oyebi ngai ko nalingi yo mingi, zwa nanu verre. Nalingaka yo mingi pamba toza mwasi moko ya propre, ya kitoko, ya respect, mais libumu ndonda wana nde nalingi ye te. Yo oyoka te, hein. Kotouche ye te, kotouche ye te, wana tosola bien te. Olingi nabeta ye? Obeta ye mpona nini? Yo oza na makasi ya obeta ye? Nga? Sia, nga nalingaka ye. Tatu, kotouche ye te puisque je l'aime. Omoni ngai ndenge nazali? Yo kanisi bozwi na yo nde elobelaka nini? Faut koyeba bien ke na bolingo, tu vois, Eh, s'il te plaît, Tatou, s'il vous plaît. Zonga na telema na. Telema na na yo telema. Telema. Ne pense pas que ba veste no nde ko ko lengisa. Boni boye. Quelle erreur oza kosala? Basa manière. Mobali atambolaka na nkonto nkonto. Eza moyen de transport. Ah, soko mbula ebeti akupole nga muntu naza kotambola na jipa. Kanisa malamu mama, la nuit porte conseil, okoregrete nga mokolo mosusu. Ofrere nga nakokotika yango te, biloko mpambo oyo ba 20 oyo namelaka yango na mputu. Kanisa, ah, oyebake mobali ya solosolo akei na ye. Oh, masa longwana kuna masa masa tikela bango tango tikela bango ta sala loko ya nina obimeli oyo pian boye mama tika bitambola tambola oyo natambolaka sala nanga madoku ngenda atindelanga mwa quelque chose na uti aza bongo oyo obimeli wapi yango oyo monene boye ongolaka bayanga doku ngenda ya jose obosana na nabosana ye mpo wani nga kobosana mobali na ngai po bato ya poto kaka mosusu nde bakomobenga yo okoki ezwa ba quelque chose donc ya jose obwakisa na yo nabokisa ye mpo wani nde de londre atindela ngai nde mikili contact mpe atindela ngai eza mabe te a camarade na ye atindeli yo nde otandi okomita ndeti donc makambo moto eloko oyeba nao te donc oyengayengaka boye donc ya josé bakanga ye yo oza nao donc à l'aise aboni ah, boye ko malu nini yango alongwa ah, eh, osasambla boni boye ko alobi ngai na osasambla josé wapi bakangi ye josé de londres aboni ah, boye ko malu mobali na ngai bakangeli bakangeli na sens nini mpe banini nini bakanga ye asali nini josé moto azala na prison bandakalaka ya nini ape ayo e eh, pardon yaya nga kuna nde nabola moko to eloko asala su te biso mpe kuna baepaka basoda kolanda donc moyen te baninga bato ya fiston adefa bakangi mpo ni malu mobali na ngai oyebisa ngai banda kala na te nabengabenga barelation na ngai na poto baresoudre likambo nzambe na ngai eh, eh, mama ezote bakanga kala makambo asala ngai mpe nayebi te ye kuna na poto biso wana kisasa toyeba nde nini biso mpe tokona so bayeyeye na ndako kuna donc moto avanda aza su te ndenge toza lopango donc donc nayebi te kotekama obe kozala obe donc nayebi te ye fiso aza banyongo ya bato adefa mbongo mwana mwasi mo boye mwana mwasi wa mama koya na bafrançais awa donc kolandalanda biso kotilati na basoda ya fiso coin papa coin ya chiko coin kaka koma nalei na lali ya nazongi awa nakutana na tatu awa moluba tato batika responsabilité kalombo kasi ye ete nakende ya kuna na esenga bi biloko ya yesu atikelaki akanisakanisaka bambongo atanata na mwa compte mo boye ozomona kaka oyebi te po mpe ya josé kuna bayela sa doit déjà avocat po makambo motu mpe moto ape biso tasango ya bien aza na bien bongo ye tato yango mpe nati ndenge azomona bino nde boza boye donc ezolobela eloko te vraimen ebele baresponsabilité batikelaki eke nyonso bona problème en cas de problème abimisa mbongo apesa bino do ye ezolobela eloko te ye tatu wana ye azoraisonne nini ke biloko wana ekomi ya ye nga nazoyese makambo mosusu nde biso tanga baproblème kuna bampiaka makambo ebele ebele ye azoyebisanga makambo mosusu puiske nga nasala ni ya nina nga mpe nazala na mwa moke ye ya tonton ezala papa nde bakolandela makambo wana bazotika kaka nga liboso kaka nga liboso ya shiko kutu oyebi kutu ye banda kala abimaka na ye aka azongaka aye nde na basashe ne tole na biso moye kutu eza te mwa mpe nayenda su tatu yango mpe eza te ngai natiki na ngai aya nina ata mwa mbongo asaki ya loso na mwani esala mwa ja bongo olingi olela mambo akala nasala bino epa avoka yango mpenza bidibidi mpenza oyo mpenza ndako to mwango no ateki lupangu lupangu bidibidi lelo nakangi awa kuleka te nakusukisa ye kaka awa oyo makambo nani eh, sele oyo aza kuluba yango oyo mwana obandi mabe mwana osubili kula bidibidi esubili kula oyo soki bati kula kaka awa netre etuti na fage awa toye kozwa bibembi te bakangami awa na kati ya ndako ndeko na ngai ya mwasi na famille oyo asalaka eh, lupango oyo asocie na famille ya ndeko na ngai akopesa mbongo lupango oyo makambo oyo ata comme bawonga na spagne na akuyiba yango makambo bilibili basali yawo josé de londres aza na putu soki ayi na mwasi na mondele alobi baya kotala famille ya bilibili bilibili ayokisi nga soni na nga noku na ye abanda kodia nga 3 0 sikoyo nga naza kodia ye 3 point esi na di ye 3 point ah, ah. bilibili nga naza na pota libumbi tumba te ah. bilibili kosala zie te likambo na yili oyibi te soki tolubi soki mpe tolubi bitumba na obeta yo ngai nabangaka mokusi na yo nabangaka makasi na yo te nayili yo fanda nayibisa yo soki otikaka deux points lubi je vais se toucher mon corps écoutez-moi écoutez-moi oyibi na oza na kilo na ngai te yo naza na kilo na yo te oyo nzutu asusu atyala mwana yaka nango nzutu oza omona kubanga te nakobeta yo na sipi nabeti yo nasilisi mpe nakei lungula makolo kenda nakokenda te nayili yo oyidi lubana biloko bidibidi. Likambo na yili awa bidibidi izali fanda tusolola mbongo oyo otekeli lupango wana yango na yi tukabula yango pusike ndiku na ngai ya mwasi akendaka koteka biloko na ye bosangisaka mbongo bosumbaka lupango wana lokola osumbi lupango oyo mbongo tuza kokabula yango wana eyebisi yo bimisa mbongo lupango ye ndiku na yo yango atika bana te bazwa mbongo baya kopesa pa yo kateli pamba pamba ovwataka matali eh, oyo eza matali te oyo eza kipwaka akangi joker eza lukula yo te kuma kwiti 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 olobi wa david oza na poids lisusu te mbongo naza komela na kwiti eza ya bino te ya nani moto atindelaka nga mbongo nanga jibeli jibeli aza kotindela yo mbongo alors ah yo oyibi te sa yo muzombo aza na swisse oui soki basangisi mbongo ma leyi na kokota na badi un casier deux casier trois casier na soki soki nyonso soki natekaki lupango mbongo eza ya ngai yayo oyibi te oza na ndeko na nga mwasi aza na yo elongo akufasumba mamemaka bidiki bidibidi lokola loya david aloba yango kwete kwete lelo ngano toza kosuka na kwete kwete soko mbongo ya lupango oyo ezali te nakobete yo nasali nyonso nagumbigumbi yo nakei tala bato mosusu naza sili naza moku nakobunda te ngai naza mokuse ah. me nayibai na basote masumba bwe ah. basote ma na midi ah. soki osakani na kenge nabengi bango nakosuza lebele batie pine lebeli nga naza mwana mbuka nayibani na bamakunja monene ya mbuka oyo yo yibi malumalu oyo esalelakisaki eh, eh, makambo mbuka oyo eza zunga bidibidi zunga naza kozila mbongo so mbongo eza te te oyo nini oza kolata bankosi oyo oyibi yango pai oyo bankosi oza koloba ta baseri ya lumumba balataka bilamba boyi te oza obinga yango yo okumisanga mayele lelo so mbongo ezali te nakokende te okumisanga mayele bana nyonso baya kokutanga bidibidi oza mve oza faux donc vediki yo oza kokanisa mbongo ya ngai napesa yo bana kutu fo baya eh. nayibisa bango sekele na yo bidibidi ngai nabangaka yo mpo na butu omoni formation na yo ndenge otambolaka boye oyibaka yango kasi biloko na butu minduki oyo basoda bamemisaka yo na butu oza general na butu te kilo minduki ememisa yo baobi omemaka na butu ekomisa yo formation eza fiere na ngai fiere wapi minduki omemaka na butu zabulu fingaka ngai oza na mikili na maseke naza mutu avalela ndenge omonaka moto nani mutu avalela valela nani kuluba mpe oyibaka te oyina kisasa mbula bono butu buti ngai naza na bana kasi na putu mpo nalingaka na ngai te etiki mbukusu wana ah. mwana kasi na ngai eh, nani abuta ye mwasi ndiku na ngai ya mwasi ngai nde naza eh, bizu mvama aza na luwanda soki akiti awa oyo nakoki kokata eh, yo yo tika kusimba kusimba kipaka kangi shokete te oyo ayo kenda na yo kenda ngai naza na bandeko na putu te naza na bamikinjiste ebele baza na putu oyo josé de londo aza kototela tolo fisito binga fisito ababanga fisito dia dia omoni ndenge otikali na oyo soki lolali kaka na butu ba baya kokuta na ntongo bibembe naza kotia kula na nini nakotia kula yo inga tia kula naza kotia yango lokola olingi osaka na awa nakotia kula zongo tia kula nga zongo soki inga tala kulata yibi te aza lokola basusu oyo ya kala bayaka na mbuka bayibaka sekela kolata te bayaka bazalaka mokusi bakuma milai yo okangama na mokusi ya nani ya tata na yo to ya mama na yo nakobuma yo eh, tika tika te eza bitumba te eza bitumba te kenda mokolo mokolo boyi aza kolala na ndako boye azanga valeur na mokili kipwaka motu bembi na yo kufa banji ndenge nayebisaki bino mpona natekaki lupango oyo ya bino kuna fo nabakisela bino mbongo mosusu mpo bosomba lupango mosusu alors naza mpe kozela saki pelenda na swede atinda mbongo mosusu nabakisa lisusu edoka ungu euh, aime kunga baneve na ngai wana bavandaka na swisse alors na genève soki batindi bambongo wana nakangisi nyonso komsa nde nakosala makambo na bino awa bozala kalme mpo mama na bino voyage akenda abala na ye mobali mosusu abala na ye mobali mosusu lokola abala na ye mobali mosusu wana kutu etali biso te chambre na yo eza kuna yo mpe chambre eza epai boye faites comme chez vous oza na ndaka na bino ozala calme eloko ya kolia ezali kolie provision eza ebele na na depot kuna eza nango petit akati yo te yaya kama. Mais na mwa mikolo tovandi awa, kopesa ba domestique na wana conseil. Bazwa biso lokola baleki na yo, lokola biso mpe tokopesa bango batata na mibale bakorespecte biso te. Surtout tata na kaka pembe pembe ani ko maltraiter joyeux na ndenge ngai yeyo wana nani nazoloba nde na yo papa me ngai naza kutu na susi na bino ndenge papa alobi ke azobakisa na bino mbongo bosomba lopango patron omoni lopango oyo batekeli papa claude kitenge oyo ya paris ye mpe asombi lopango comme ça oyo elandi mpe baza koteka yango katikati bazwi bino ta wana oyo grand frère na biso biso tobenga papa mama mama bango tata mwasi mozwa ye te tozwa ye te ata tozwa ye ata tozwa ye te kipe te papa soki lelo aloba apesi nga lo droit to apesi jori droit alongola yo mosala olongo mosala obongo eza grave oza grave place na wuta oyebi eza grave puisque place olelaka place ozela mwa kwanga ozela mwa lipa fo korespecte nga nasala sentinelle epai ya de la forêt ngiama makanda wera solo wana ozomona wera double zénith nga nasala pasi de sima pata na, na, na bandal wana sentinelle combien ma combien de frères mama sango ba client baba otika nga nazo mela mela ah, chaque jour na langwa ah. al wera alobi oyo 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 sous sol babengani nga na sous sol afingaka nga bato na nga nkiama makana ya wera sol double zénith oyoki ngai mukazi wa muteketa kuri batu amupindi ewu ibindi ibindi mukazi wa muteketa kuri batu amupindi ewu na mandodikateur makambo oza koloba oyebi yango nayebi yango très bien zongela makambo na yo nazongi merci malgré tato aza milliard aza kwa mwa ndoki mo boye na nyonso toyosa biso tofelicite yo kaka puiske eza biso mpe bien sa kokonte ku batato namona ata bango te donc mama omoni nga nayeba na ndako na yo oyebi nga te eloko ya liboso nalingi nga se présente komona nga mama major ngai première femme ya yani mosi tobota na ye bana mibale mama ndenge omoni kaka nde bovanda na bino ana yani mosi nga mpa na nga namona asu yani mosi te yani mosi ayaka te asundola nga na bana atika nga donk akipa te heureusement ke bapai nafutelaka na ndako wana nafutelaka tomesana mingi ata kuna nafuti te bakipa nga te bayama na porma otindela nga mbongo na poto mpo nafuta na ndako wana me ngai yo vraiment na mitele etanke mwasi ngai moko mokolo mobali naboti na ye bana mibale lelo na naye biso mama so na ye danu mpa na yo eza faiblesse te mais yo oza mwasi ngai mpe naza mwasi kani zala nao na place na ngai eza na place na nga mwasi moko boye mobali moko aya aboti yo bana mibale atika yo na ndako akenda na ye kosala baaventure ayere donc ndenge na ye kodécouvrir ndako na bino oyo kaka koyoka na bato nga mona azali kosala bafilature bafilature ndenge lelo naye komona yo nde oza mama nganda te soki mama ya nganda soki ndenge ndenge omoni naye kodécouvrir yo ya mama nganda nde naye kodécouvrir yo ya limoso wana mobali na ngai abala nga mariage pete na mosapi papa ya bana na ngai soki nabandeli eza faiblesse te nde naye mpa na yo okomona ngo eza faiblesse yango naye mpa na yo eza yango faiblesse te mais naye kotalisa nde bamama ndenge ezalaka donc nga nazo vivre grâce ya babana nga baza na poto eric makusa auti otindela nga mbongo mpo na auti ofuta ndako bana no nafutela bango minerval fo nabenga sylvie makusa atindela nga mbongo so poto batindeli nga te nakatani yebisa ngai comportement ya mobali ya mbongo ya ndenge nini ya ndenge nini Ah, prophète. Je sais quoi dire, hein, madame. Parce que motema motu nzambe kai moko moto ayebi yango soki nzambe afungolaka motema otanga makambo eza na kati me tosalanaka mabe te nayoki yo ebanda epe suka natikeli yo temps se defoule en tout cas odeplace balangage te kutu na sepe na langage moko olobi bana na yo mobengi bango bana na ngai nga nayebaki te. Nayebaki te ke Yandi Mosi azalaka marie. Abetelanga ata lisolo moko te, alobelanga ata likambo moko te à propos na yo. Ke azalaki marie, obi azalaka na bana. En tout cas, nayebi yango te. Omoni baaventure wana ya Yani Mosi, mama, baaventure ya Yani Mosi, ngai nabandi olemba yango, nalembi na nga, mais nakoma okende mpona to change numero, zwa numero na nga, soki aye opesa ye, soki obenga ngai, soki akolinga bobenga ngai ensemble, kobenga ngai, ngai nabwaka na nga motu te, nabwaka motu te. Zwa numero na nga, okokanga na motu 09 98 35 84 74. Nabandela, ozwi 09 98 35 84 74. D'accord mama, nakoma okei na ngai, nasepeli mindongo eyambi ngai na ndako na yo. Bon mama, au revoir. Hein? Osala mabe te mpona mobali. Bonjour papa. Yo yo koluka nini awa? Nakoluka yo ti. Nalakisi yo place. Okanga. Olukeli nga nini? Ozotuna ngai nini mosusu na olukelo nini? Yo ozotuna ngai vraiment. Tokabwana na niongo. Nini mosi nga na otokabwanaka? Osundo loba lingala lobi ete osundola nga na ndako ya kofuta osima nzela okenda. Nini mosi nga na otokabwana? Soki bizaleli eza mabe. Mobali atundoli yo na sokoli maboko. Ozelaki ba grand frère na ngai babongisa yo. Babongisa nani? Ofele abongisa yo ndenge lelo ozali. Nani abongisa? Après okoma lolendo. Soki ozala na ba grand frère babongisaka bato mbele oluki nga te. Wapi miyibi wana? Sote. Bima. Yo loba yo lelo niye mofeli yo. Mofeli nzoma yo lelo niye ye. Na kambo ya limosi. Ondimaki te. Okondimaki te omona nga. Balakisaki oke awa eza aveni Mobutu, bosana ekomi aveni Kabila. Bosana koya lisusu awa. Nandimi yo papa, mosisa soni ekatana. Nga so nazalaki yo nde nabatami. Mosisa soni ekatana, irresponsable, osundolanga na bala mibale. Okima. Ye, yo oyebisi ete oute tika bana oyo osundola, okipaka bango te, ozokumisa azomonana te, oyo bamonana na miso ya bato, bazomona mpe na nzela mobali yo wana libumu na nzela zemi nanga kende mpona nini ofandisi nazalaki yo nde nabatami ya limosi. Bima bima kende sote bima responsable kende. Responsable mama Ozwa formation wapi? Kapendenga. Mitya mai mai okomitya. Tala, azobengana lokola yango ozofandi. Papa, omoni bana wana, tia na motu no lelo baza bana na ngai, Babala lisu ya yo te. Babala basala nini? Bakoma baministre. Bakokoma, bakokoma. Loba yani mosi, yokaka malamu. Lia mbongo te. Loba yo oliaka mbongo ya famille na ngai te, yo mbongo ya famille na ngai te, moto esala yo. Soki mbongo ya famille na ngai yo, nga na yo to nasema batemo bazali na likolo, batemo bazali, nayebisi. Liboni boni koya koambrie mobali yango? Mibali na Kongo toza ebele, kaka nga, kaka nga. Botambo Nzambe apesa ya ndenge nini? Assassin, mobali mabe, telema. Ofandisi mpo na nini? Mwasi apampam, major major, batanga basi, batanga mpe ye. Kobenga ngo kombo wana te, puisque si tu m'aimais, tu allais me dire la, la vérité. Motu nyonso azalaka na le passé na ye, tu comprends? Tu devrais me dire ça, tu devrais me dire ça na ndenge na comprendre kozalaki na mwasi na mwana, bana mibale, esimbaki te, c'est tout à fait normal. Mais yo bombeli nga, donc nazalaki motu moko, nazalaki exposé na danger, nazotambola na nzela bo bakoki koya batie nga mbeli, bapoignarde nga, babomi nga mpo na yo. Hein? Dis-moi, je ne trouve même plus l'importance de vivre avec toi. Qui ça? Mais fanda na expliquer le problème ndenge ezalaki. Le passé, le passé. Soki tolandi le passé, mboko ekotambola te. Nani akipaka lisu le passé? Yo bakoko no bakufaka le passé na cimetière. Jour nini otia ata fleur? Ata natia fleur te, mais bato bayebi nga, nayebi. Ndenge baloba nzungu ya kala, nzungu ya kala babwakaka te, me nga nabwaka. Mwasi wana aza ndoki. Nabotani bana, bana mibale, soki omona yawa na kima nde bakosemar. Mwasi mobimba soki nalali, jamais nalota, oyo naloti eh, ange Gabriel, naloti soit Joseph, naloti mama Marie, rien. Namonaka ba hippopotame, ba ngubu, ba biloko ezolanda nga soit ngando, makolo na kati ya ngando, koto oyo libanda. Allo? Et puis nazo comprendre te kaka nde nazoyebi biso tatu. Ça fait 3 mois yango oyo. Hein? Bino na José boyokanaka nini? Que chaque fin du mois faut opesaka nga mbongo. Sikoyo ekomi ya troisième mois yango naozwa mbongo te. Et puis depuis bakanga José donc yo okoma kosala makambo nyonso kaka ndenge ndenge motuna ezalaka. Et puis bamituka wana nyonso oyo eza na oyebi kaka kotambola na yango epuis mosusu otekiteki olingi kotamba baboite de nuit nyonso bayebi yo yo papa mopao do biloko nyonso eza awa ekoma ya yo ezalaka te ezalaka te babiloko ozosala ezalaka te papa soki ezalaki yo be ndeko na yo babiloko yo ozosala yo olingi osepela na yango te nazalaki motema malamu nayambi yo maboko mibale meta oyo okoma osala ngai sikoyo ntango nde nazali nazwa mbongo wapi naa na mobali te mobali na ngai ayebi ke non nazobenga ayebi ke non yo nde moto ozolivre nga bambongo yo moto ozokipe nga awa or ke ozosala no eloko moko te mosala kutu ozosala naomona na ngai yango te naomona te namoni kutu achange ne motu mosusu achange gérant mosusu achange gérant mosusu so golf mbala na londre te mbe naza boye nde naza te lwambo na lwati ye moto asombelanga de shobo wata shobo wata soki oyebi ye te yiba ye lelo et puis oza koloba sans respect impoli et pourtant mobali na yo soit mobali c'est mon associé c'est mon associé et puis lupango eza ya ye te oyo eza lupango na ngai lupango lupango ya ye te oyo ya ye oyo ya ye kotisa motuka wana ikoti bie ya ibimi kokisaka mpe versement kokisa versement domi tuka okoma kobulisa yango mama bonjour boni papa makaya epuis nayaki namoni yo te eh, mama sinon vraiment nazalaki na sufu mwa mkwako moto eza kosala tika ya fana aza mutu aza mutu oza systema makambo mama oyo toza kolibawa nyonso ngai mpe mama nakoma kosofrire ndenge nazalaki awa mpo kaka eza motema ya moto na profite nabimisa yango awa tala na ndako eh. bana oyo ya ngai soki ezalaki talatala na memi yo na ndako tali libumu bo fo mona mitiopo baza kobindaka chauffage mpo na bambongo na yo mpe papa 6 mois 6 mois donc na yo mpe 6 mois ozwa oza impeye tata ozoyoka moto ayebi makambo nyonso ya bacamion na baversement vidi loin vidi loin yaka nanu solo masuba baluba ya mokosolo masuba bakuba kosuba tinoaze mama nani mama ye akutu yebi na bien papa yo koma kozwa baversement ya mituka nyonso oyo eza a est ce que un an bayebisi mituka wana ekosala taxi te epuis na ndenge nini na sens nini yokomayebi nde na chegrin mbongo ah, ye nde ayebi nde mama ndenge ozomona boye eza mbongo mbongo yaka na oyo okoka te litoi mama sikoyo versema nyonso tala tatu ndenge aza kosala yango bambiance mama eza sekele bayoka te tatu bambiance biso toza koloba boye toza kokende na deux ans non paye nga na makala c'est pourquoi omonaka moto akomosala kindumba omona kaka nakomosala kindumba mpo nazwaka moya kolesa bana nabi mpo na nini bobengaka te bobengaka nga te mpo na nini nabi eh, yo oyebi nimero na nga te mama eh? tosenga ye nimero ah. apesi biso 38 tokende makaya na kabili boye eza 38 et demi oh. tobenga boye wana raison nini yango bino bongolo soki ntango toye kotuna boye oyo oh, napesa bino nimero lipapa nimero na ngai yango wana te nimero na ngai eza 081 366 88 10 soki boza na problème 081 Shiba 60 366 soyi na ye ezala kola biki meta nga soyi na nga ezalaka marker nga soyi na nga marker 88 10 Bien te 10. Et puis mama, nga naza koluka boluka biso ata mwa avance moko ya decompte final. Nyonso wana bokobenga te vie de loin. Eloko esali courage biso bolobaki ke ye patron ntango boza koza kosolola lelo esali courage yo papa makaya yo yo oyebi patron na yo te nayebi me olobaki patron olobaki patron sikoyo ye ntango bapresentaka bino na ndako kuna balobaka ye nani gérant te patron olobaka patron natiki ye yo boni boye ko ye aza gérant aza na responsable ye aza kolo eloko te eloko nde moko te eza na kati ya lupango oyo ye aza eloko te ye makambo nyonso batikela ye nde na maboko na nga oza koloba lokola tsaku kwa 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 yo kokani na embrase boko okokani na ye ou bien opi esengo okokani na ye de tabu fatu okokani na ye imbécile pite ya mwasi ndumba ya mpamba mpamba imbécile butelema wana butelema nutelema nakobeta bino nutelema ale nutelema mopao yaka yaka eza lupango na yo te eza lupango na yo te mobali na yo te ndumba oza makwangu mwasi ya mampa apelela mpulusu apelela mpulusu binga mpulusu binga mpulusu apelela mpulusu apelela mpulusu binga mpulusu benga ye mpo na nani binga mpulusu mama ngai balivre nyonso ya lupango eza na nkombo na okumwa nakobeta yo leta tosanga na leta classe moko tata nazotambola na vengo na rompe baza koya kanga porte lupango na yo mpe malanda ngulu yo kanga porte lupango oza kuya koloba omoninga nani koma yo omoninga nani nabamba yo kiti kanga porta kanga porta okuluka zila bampulusi bakozwa yo mama okuma mabama kwango na bango nani nani moto mpamba mpamba nani asukuli nani asukuli ale lungwa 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 ale lungwa yo okosi omikosi okima te bokangela ye sia yo olingi nakata kubuma te kubuma te eti na nga nde kaka na bande koyebisa yo oyebi ke nga vraimen so natie makolo na nga eza kaka mpo nayebisa oncle ye lokola azalaka mwa banzunzu nayebi ke osimba mpo bajour oyo nazoyebisa yo père de quoi atekaki lupango ah ndambo ya lupango wana kesombela biso soki bicakucaku mwa ndambo ya mbongo atikali nango me père azolala su na ndako te akosala 3 jours akoya jour ya lingi ambiance oyo wapi ye moko kuta akomokumisa o ambiance eleki adoration eleki ah. excuse wana ya kati oyebi na comprendre te petit na ngai eza eloko oyo yo oyebi deja yo oyebi te ke vie wana oyo type wana vie atikala kotikela baresponsabilité aofaire souffrir biso biso toyokanaki na ye ke chaque fin du mois apesaka biso ration mwa baargent de poche depuis kaka ayokaka vie bakanga ye na prison na poto esili donc eza lokola prison nde ekati biso contrat puiske ndenge eza wana tosali déjà 3 jours tozolia te koseka te peti na yo biso makambo ya solo soki omoni mokolo akomi kobomba so makambo te azoloba na oyo akokaki koloba te seke pasi eleki donc vie wana akomi bokoya boye bokoti na porte ya liboso soki ayoki kaka boza wana abimi nde na porte ya nsima kei so nazo comprendre to juste mbongo yango ya ye to ya famille na biso biso ndenge eza wana fo totelemela likambo oyo mpo vie asentir ke atika bandeko toza na ye ni famille ni bandeko ata bamboka ekangama te donc nazoyeba te type wana aza moto ya normal to aza monstre nga naza ni normal bino comprendre te soki totali mpe bien tokende mpe tozonga epai fete eza yo tika via na dono na ye mpo yo bapesaki yo nini biloko géri osali nango yo moko tose baparti sikoyo so lelo bazwaki bato batikela ko aske yo olingi osala esu bien eti na ngai ndenge naza boye oyo tu eleka wana esi eleka minute oyo donc motu ekomosala ordinateur nsima bongo liboso moto esala ete po eza yo pardon vie ntango age nga aza na to nde naomona mpasi na moi koluka Omitiki kaka na palais kaka boye donc esprit na yo ozotiaka yo na biloko ya vie na bongo yo moko asi ozobunda vie na yo te vraiment. Sikoyo yo topesa foti kaka oh, na vie wana eza na eza problème te po le José atikelaki yo biloko ogere okoki na yo tosala babanti ye na père osala bino bavanti bosakani nango ye atikeli vie wana soki foti opesa epani foti eza yo moko. Petit, ata faute eza ya nga, nandimi ke nasalaki mabe. Mais il fallait ezalaka même ata membre moko ya famille oyo ya biso toyebi. Mais un inconnu ayebani te akomosakana na bambongo ya vie, kobala bamomi, ba boîte de nuit tout ekoma ya ye. En plus bamomi oyo ngai nazalaka na bango ba série wana tout a récupérer bango, bakoma koseka nga nakoleka namoni ye azosola ta bakomolakisa yanga mosapi eti wana aza inconnu aza membre ya famille te. Nayebi ke soki tokomele na oncle tokotya ye poa oncle mpe soki asakani asimbi ye nga moko naza wana nakokotela ye. Bose bose sikoyo ofandika tanga na siko nde toluka toluka moi totambolaka mo baye siko ovandi obulekaki no biloko ya fi siko tala no ndenge ndenge place boke koseretuvana yo omonga bato so afimi osiki 1500 dollar yo okimi siko via parvenir koteka pala likolo na yo siko place boke koseretrouve kuna est ce que eza bien? Tala no vie oyo mpenza okumbi famille na yo mpenza to wana eza yo mpenza ezala fo obose ya vie puisque ofandi otalaka salaka bino mabe. Ntina ngai nakanisa so na explike oyo okolobela nga makambo oyo ekosepelisa nga yo mpe so okomi otyola nga. Bandenge na ngai oyo nazwa eloko natya na motu natekaka peti ekesimba bayebai ngai na bakar banini bamomi bamona ngai su na tie plan na peti tika biloko wana peti nayaki pie lokelanga mwa lara kar wana po talaka bajour moko ideko mobetanga fort likola mato. Benga na boseli na te yandelo biso na bima oza na mpiaka donc betaka eza nango rien mais nga soki nazalaki nango na ngai natikelo ata talaka liboso na yango opesa ozotambola ozoleka kaka bongo wana ti wana le passé tour oyo soki tobundi tozongisi makambo nakoki mpe babiloko mosusu natindaka yo peti kende sala okozwa peti tobunda. Bon, omoni ndenge obingaki ngai na mesana mikolo nyonso mpe milao pali evengano namoni eza kwe ya bongo université bongo oyo hotelo ya ngambo la promesse napemaka mingi awa pamba te biso bato ya mbongo soki oza kumbana bakoyiba te oza na mbongo mpo na yaka soki namoni bantu batundi ale nalobi pesa kazie pesa kazie pesa kazie pesa kazie. Tata moto apesa kazi nde ozopesa oza na mabe te osala pe ata jose de Londres atikela biso yo sikoyo yo okipelo biso te tala na neti mabolo ya susu asalaki ake kozwa nanu mwana mwasi wana bafrançais mpe na monoko tata ata babike françois mwana elekaki. Nduku ya nani? Nduku ya Blaise Sai. Ifo ezala bo mama leki na bango Mado Kungenda. Mado Kungenda wana omoni famille wana basala matata akende kodefa mbongo ndenge nini? Sama tata ye fiston so bakendele ya boye so bakendele ye kodefa nayebi te pika defi bambongo mwana na azoya ntongo pokwa ntongo pokwa donc basoda kutu boya oloba te. Ye adefaki mbongo wana d'abord asali nango nini? Et puis ndenge azwaki aza na place ya kozwa azongisa mbongo ya banque. Ye alobi ke nani ya José de Londres ayebisaki eke Sami Mbendo atindela biso mbongo comme ça ya kokata part na ye kozongisanga ata kutu montant Sami Mbendo atindela biso moko bato ebele ebele bokomi ozwa combien na kati ya ye Sami Mbenza bayibani ndenge na Sami Mbenza? Kasi komanda ye José. Ah, ouais, oui, je connais, je connais. Na ndako donc papa kokimakima nga mpe mwa mpe nga na mwa mwasi mponga bakanga nga na kati ya fiston nga mpe nazokima na ndenge na nga donc tokomi ka bayeyeye biso donc oyo ake na yeyeye lokola mitelengana oyo ya bongo oyo ya bongo oyo ya bongo. Éparpillé nga aza mwa mwasi tatu nga nazalaka yeyeyeye nga nakoka na yo koedenga ata mwa ndambo mbongo nga. na ata mwa studio na nga mokie nazofana na ngai moteke esala bango batelengana baza bamibali ngonga na demi nayashi kokuye bandaka lokuta bima ne ntongo azongi ne pokwa auta ne mosala ne pokwa kolia sikoyo mpe banto olambela kunde epaka na epaka kokima na kokima oza kobuka na papa bana kopesa yo lopango wani alo epi nalobela yo ozolukula mondeka tayo olembika nalingaka te bana mputu baderange yo po bana mputu ndenge bakomona yo bakoderange yo me nga nde nazalaka na mposa na okoma ya ngai tatu te tatu wana te moto tonga naye kolelo mpona bapasi nde jose atikela nde totala maboko na yo sikoyo mpona mpe ozosa jose po obénéficie bien petit temps alors Souviens-toi, souviens-toi, le péché des années. Likambo ya papier ezali wana ozala bien na vie ngai nakokobenga etiki mokusu leki ya christian mokusu takumuda mobali ya lili taba nakokobenga bango tosali bamakambo biso nde oke mputu. Souviens-toi.